Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice, R9 Fabrice. Mobali Madeo, Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango, nengosa salanga eleki makasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Barbito s'abonne, chaîne les amoko. Ça c'est dit, Maboko, t'as un s'abonner. Bon, mon yango, YouTube, aux Zavana, Moko Gaga, réflexion, trop bandé, réflexion, lumière Kamboul, Yangwana, Balai qui est ça la biso bien. Tous en ciment pour. Et c'est la G. Bongo. Toujours. Réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne les amoko, vous s'abonner, vous avez décidé Lumière Kambolo TV. Bonjour, Nabiso Banso. Les alingan de Konabino, Nabengami na Kombo ya Kambulu. Na salaka na émission na chaîne télé Oye Bengami Réflexion. Chaque samedi na 19h30, vous écoutez Biso Kuna. Na pesi mbote na bandeko nyonso oyo toza batali mpe balandi ya réflexion nga love na ye lisusu na kati ya réflexion na biso ndenge ezala kaka comme habitude mpona korépondre motuna na biso etunami mwasi mosusu soki abali okomona ye na basemeki na babokilo bayokanaka te mais comme teli na mobali bazala na bango bien azomona onka nyonso eza nango normal motuna ekei mpe ezongi eske libala eza kaka mpona mwasi na mobali ou bien edépendra mpe na famille donc mpona nga libala eza bato mibale nde moto babandaka yango parce que ntango tolinganaka tozalaka kaka bato mibale mais ntango tokomaka na moment tolégalize libala oya biso tobalana esengaka tous les deux familles ndenge moko mpe ntango tozalaka na kibusheri nakanisi eza na ngamba mobali na ngamba mwasi ezala mona ta mosusu na bato mibale bie misato bayeba mutu oyo ozovivre na ye biso toza babantu na ntango libala na biso ezala ntango tokendaka ke eza kosala libala rédigé ou bien na civil esenga pe famille signe famille pe esignaka donc tango toza na kati ya couple toza na ba problème ata oke pa ya camarade mais suka nango okozonga kaka pa ya famille ya mwasi to ya mobali tango makambo ezotambola malamu te otango tolingana bakati ya ndako ba problème ezalaka tango moni ke yo moko zoko kosesa ngo te tolukaka mpe tango mosusu mutu moko na kati ya famille sika tobaleli mpona kopesa rapport ya ndeko na bango bakomportema na ye ndenge ezali na kati ya ndako etamboli na ye soki eza ya mabe tomonaka mpe soki tovandi eza mpe mona famille na ngamba mwasi bya mobali bayaka kovisite bino bamarie so bokutani mpe na bamama oyo baza bacourageuse obe bapapa mpe baza courage omona mpe akotuna ndenge nini na ndako bozalaka bien bovandelaka ndenge nini donc nga nakoki koloba ke mwasi oyo aza na kati ya ndako ya libala soki ozoyokana na basemeki te na babokele te eza falia mpo okoki koloba ke lobelaka eloko te tobimaka totambolaka toza na bami ntango ozomona bamininga nde baza na basemeki na bango na babokelo na bango nakanisi bando swayo ntango vande ozoyoka bamininga baobeta masolo ngau tozala boye bamini tozongisaka boye yo sikoyo oza na bouton oza na carte rouge na basemeki na babokelo okoki ozolia bien ozomela bien ozolala bien mais mama eza na ntango moko conscience ne bando pese kaka obando yoka pasi na motema mpona nini kuna kore ezoleka te eza falia eza mabe bien na réflexion na nga libala bato mibale nde moto babandaka ngo
me famille pe eza na papel oyo yango esalaka na kati ya libala. Ezala pe na bana basi misusu oyo tozalake okomona yo moko oke komikotisa na ndako ya mobali. Do yo moko oke komikotisa na libala sans famille. Mais ezalaka na ta moko famille esi manifestaka mobali abala mwasi alegalize ye. Ata bowumeli 3 ans 5 ans mes familles ejejaka ke mobali alegalize mwasi apesa mbongo ya libala ndenge ezalaka. Yango na oloba ke libala ezo dépendre pe na famille po soki ezalaki bongo te mbele basi misusu ezalaki ye moko akende ye libala na ndenge na ye famille ekolande te. Yengo oza pe kende ezalaki ke tozobala famille alingaki kosi manifeste te alingaki komonana te. Ezala na nde tobalaka na religieux tobalaka na civil yango bando kosenga te wapi famille. Mais comme toza babantu yango nga na oloba ke libala pe edependaka na famille. Yango eza réflexion nanga. Na kena deuxième question, libala ekolaka na rapport sexuel ou bien na kosolola. Mingi vraiment na koyo koloba ezali te parce que réponse coûte déjà ata na mwana 10 ans akoyo ko répondre na mutu oyo te aza na mayele. Elobe nango Sœur Adonis nyonso esalama na liloba, mokili ekelama na liloba. Malgré eza na ba couple mususu omona ke bazaka bata koswanaka mobali soka bani kofinga mwasi yo moko soko zano yo kikanda mona oyo bapona oyo boma libala te. Eza na basi mususu na kati ebale mona zo souffrir nazobota kaka azobota kaka nazo souffrir na libala. Mususu mafinga oyo azwaka mususu azwaka kara mona mobali kuta kipa keta solisake te soka komika apesi yo mbote sili. Donc na mbeto aza na besoin na yo ne pona kosolola kara. Donc eza très compliqué. Mosusu mona basolola na bango vema te ya bakara lisolo malungu ezalaka te me bazobota bana na mbeto baza bien. Donc na réflexion nanga eza dialogue kosolola nde yango esalaka libala ekola. Pona kosolola yango koyeba mutu nini alingi nini alingaka te. Kosolola yango esalaka esunga biso na kati ya barelation na biso tozala bien. Parce que sans dialogue na kati ya relation mawa tro. Rapport sexuel pesa moko na kati na yango. Mais loko ya liboso eza dialogue. Yango nde ezalaki réflexion na ngai tokutani mbala sima. Ma bébé ozo yokana te problème nini yokana esala bien.